Félix Tshisekedi atie manzaka na mukanda ya kotia na isika ba ministre ba sika na mbula matadi ekambami na sama lukonde kati na bango ba kombo ya sika lokola ya Jean-Pierre Bemba oya komi vice-premier ministre pe ministre ya défense, Vital Kamerhe vice-premier ministre pe ministre ya économie, Peter Kazadi vice-premier ministre pe ministre ya intérieur, Antipas Mbusa Nyamwisi ministre ya intégration nationale. Batokole kaminei ba bomami na basimba minduki ba kodeko mokolo mwa misato na mboka drodro na territoire ya Djougou et Touka Ituri na kati ya bato ba e ba bomami na moyi makasi e monani kozala basimi bale e sakoli ba fandi ba bisika bi. Na liye bisi e bimisa kilobi ndako ya musala ya Corneille Nanga mokambi ya kala ya seni e sakoli ete ba yi polisi ba kote la kie na ndako na ye lobi loliki pona kolongola na isika ba yi polisi ba yi ba sala kabo kingi na ye bo mokambi ya kala ya seni lokola mobeko mosengi. Bureau conjoint des Nations Unies na maimatali makoki mabomoto basakoli na manaka babimisaki lobi ete motango ya bozangi botosi ba makoki ba momoto koleka nkama minei na tukumitano misalimi na itando ya RDC kaka na sanza ya yambo ya mubumuye.